tokomi na ntango na suka bandeko kozonga na Yesu Masiya ebelemi esengo na baoyo nyonso bamibongisi bakozwa lifuti na bango elongo na lisengo na lisengo. Tokomi na ntango na suka maloba Yesu alobaka baoyo nyonso basambelaka ekozala mpasi mpe kolela mpe koswana Satana yebieke kosonga na Yesu esi ekoki akomi kosala nyonso po apengwisa bana na Nzambe akotisi distraction pe aveglema kati na bandimi na nkolo makambo mabe etondi na kati na bandimi na nkolo songi pe bokabwani pe kopona na kowelana bato balingise bamateya ekosepelisa bango soki otei kopambola mawana nde basepeli otei bango bamiracle balobi oteyaka malamu kasi soki otei ndeko tika nde masumu wana balobi oye na mateya ya condamnation otei mondimi tika kindoki monimia tokomi na ntango na suka bandeko kozonga na Yesu Masiya ebelemi esengo na baoyo nyonso bamibongisi bakozwa lifuti na bango elongo na lisengo na lisengo. Tokomi na ntango na suka maloba Yesu alobaka mawana baoyo nyonso basambelaka ekozala mpasi mpe kolela mpe koswana mpokwa malamu epai na bandeko bazwili baku ya kozala elongo na biso. Good evening to those who are privileged to be with us. Nzambe aza malamu. God is good. Nzambe abongi na nkemu. God deserves glory. Nzambe abongi na masanzoli. God deserves praises. Soki toza oyo toza lelo yango eza musala ya maboko ya Nzambe na bomo. If we are who we are today, it is the works of the living God sent. Mubateli malamu abateli biso. The good shepherd has protected us. Mubateli malamu asali biso faveur tozala oyo toza lelo. The good shepherd has allowed us to be where we are today. Na lolenge mosusu na koki koloba bo. In another way, we'll say, kozala na bomo yango eza musala ya maboko ya Nzambe na bomo. Being alive is the works of the living God sent. Na koki kotimola yango bo. I might dig it in this way. Toza na bomo ite pona makasi na biso. We are not alive by our own strength. Toza na makasi te pona boyebi na biso. We are not strong by our own understanding. Me toza na bomo ipona mawa ya Nzambe. But we are alive by the mercy of God. Voilà pourquoi napesa katoli butu na moi epai na bana na bato. That's why I give advice day and night to people of God. Ete bomo itoza na yango eza précieux. The life that you and I have is so precious. Soki Nzambe atikeli yo bomo itoza na yango. If God has allowed you to be alive as we are now, Tonda Nzambe. be thankful to God. Kumisa Nzambe. Glorify God. Netola Nzambe. Uplift God. Zambi mawana ye pe boboto na ye eza kokoba kobatela yo po ozala oyo yo ozalelo. Because His mercy and loving kindness is keeping you alive as you are now. Oui, soki oyeba kite esengolo yeba yango.
If you did not know, you must know it now. oza na devoir ya koyeba ke oza kovivre kaka mpo na mawa ya Nzambe. You have got a duty to understand you are living only by the mercy of God. Tika nkembo lokumu masanzoli ezonga na mboka na ye na boni. May glory, honor, praises return to his holy land. Na kombo ya Yesu Kristo ya Nazareth. In the name of Jesus Christ of Nazareth, Nzambe na bomo. the living God. Amen. Amen. Benga ndeko na yo loba na ye ete mongongo na mongangi kati na lisobe alingi kokabola bola. Call your friends and your people, tell them the voice of the Screamer is about to share the goodness of God. Esika ozwami Wherever you might be, oza na devoir ya kopesa Nzambe 1 heure du temps ekosunga ete Nzambe apambola yo. wherever you are, give 1 hour that will allow God to bless you. Oui. Yes. Oza na moyen ya koshare yango na Facebook epa na ndeko mususu. You have got the means to share it to others on Facebook. Tika topesa communique. Let us give announcements. Communique ezali ete chaque vendredi tozalaka awa liboso na bitando na bino. Every Friday we are live before your screens Ona kokabola bolamu oyo ekoumela seko. to distribute the goodness that will be there forever. Communique ya mibale. The second announcement, Nalingi na timola boy. I would like to dig. Vendredi chaque 20h, de 20h à 21h, boza kolanda biso, lolenge toza na bitando na bino. Every Friday you are following us from 8 to 9 p.m. as you are before your TVs. Oza na box ya Sky landa biso na 589. If you have got a Sky box, follow us on channel 589. Et chaque lundi pe mercredi tozalaka na RMTV oyo chaîne Nzambe apesi biso. Every Monday and Wednesday we have got RMTV, the channel that God has given us. Kuna tosakolaka chaque lundi de 19h à 20h pe mercredi 19h à 20h. We preach from 7 to 8 on Monday and Wednesday. Tozape na conférence tobondelaka chaque jour tongo pe poko. We do pray every morning and evening by conference, Oui, na club les amis de Jésus. by what is called Clear Friend of Jesus. Olingo bondele longo na biso benga biso toko connecte yo ete obondele longo na biso. You like to join us, call us. You are going to be connected so that you can pray with us. Yango ezalaki communique. These were time for announcement. Tika Nzambe azwa lokumu. May God receive his honor. Tika totanga Biblia tokabola bolamu oyo Nzambe a décidé kopesa biso mpoko ya lelo. Let us read the Bible to look at what God has decided to give us this evening. Jean chapitre 9 verset 1 à 3 tosote totangi 6 à 7 tokotanga 39 pe tokotanga tina 41. John 9, 1 to 3, 6 to 7, 39 to 41. Koki kotanga yango na bolai. You might read it really in its fullness Zambi toza kokima sima ya ntango. because you are racing against time. Tika totanga Biblia. We may read the Bible. Eleki ye amoni moto na miso makufi. Longwa na kobotama na ye. Très important. Very important since his birth. Bayekoli na ye batuni ye ete. Curiosité ya batu. Labi. Nani asali lisumu? Moto oyo soko baboti na ye ete. Abotami na miso makufi. Verset 3. Yesu azongisi monoko. Ete moto oyo asali mabete. Soko baboti na yete. Nde ete misala na Nzambe. Mimona na kati na ye. John 9, 1 to 3. As he passed along, he noticed a man blind from his birth. His disciples asked him, Rabbi, who sinned, this man or his parent, that he should be born blind? Jesus answered, it was not that man or his parents sinned, but he was born blind in order that the work of God could be manifested. Verset 6 à 7. Esili ye koloba bongo. Atwaki nsoi na mabele mpe asali potopoto na nsoi.
apakoli potopoto na miso na ye. Verset 7. Pe alobi na ye ete kenda kosukola na liziba na Siloama ntina na oyo ete motindami akei mpe asukoli mpe abutwi na komona polele. 6. When he had said this, he spat on the ground and made clay with his saliva, and he spread it over on the man's eyes. And he said to him, Go, wash in the pool of Siloam, which means sent. So he went and washed and came back seeing properly. Verset 39. Verse 39. Yesu alobi ete na ye na mokili mpona kosambisa. Pona kosambisa ete bao bazali komona te, bamona mpe bao bazali komona bakufa miso. Bafalisai mosusu, bao bazalaki na ye elongo, bayoki makambo yango mpe, balobi na ye ete biso mpe tokufi miso. Verset 41. Yesu alobi na bango ete, soko bokufi miso te, mbe bozali na masumu te. Nde awa ezali bino koloba ete tomoni, bongo lisumu na bino eumeli. 39. And Jesus said, For judgments have come into this world, that those who don't see may see, and that those who may see may be blind. Then some of the Pharisees who were with him heard these words, and said to him, Are we blind also? Jesus said to them, If you were blind, you would have no sin. But now you say we see, therefore your sins remain. Let us pray. Père de gloire, Father of glory, Dieu d'Abraham, God of Abraham, Dieu d'Israël, God of Israel, Nzambe tomi kabili boso na yo. God, we give ourselves into you. Tika molimo na yo akamba biso. Permit your spirit to guide us, Molimo na yo apambola biso. your spirit to bless us, Molimo na yo asalela biso bolamu mpokwa ya lelo. your spirit to do us further this evening. Molimo na yo apambola ba nyonso bazwili bakoya kolanda biso. May your spirit bless all those who are privileged to follow us. Nazwi autorité. I take authority Kolono nyonso ekonfesaka kombo na yo te eza mfase na biso. upon anything that has confessed your name which is ahead of us. Akangi nguya na yango. His power is being captured, Na bwaki na bisika be bikawo. cast in the dry land. Na kombo ya Yesu Kristo ya Nazareth. In the name of Jesus Christ of Nazareth, Nzambe na the bongo. living God. Amen. Amen. Bamama batata bilenge bazwili baku ya kozalelongo na biso mpokwa tontongo bisika bozwa. Mothers, fathers, you for a period to be connected either this morning or this evening, depending where you are. Tikangolu ya Nzambe efuluka na bino bisika bozwa. May the grace of God fill you wherever you are. Totindami kolobela car rien n'est impossible à Dieu. We have been sent to speak about nothing is impossible to God. Car rien n'est impossible à Dieu. For nothing is impossible to God. Liloba oyo e concerné bafandi na mokili. This word concerns the dwellers of the world. Liloba oyo Nzambe asunga korevele yango epai na baoyo baza koluka miracle ya Nzambe esopere na vie na bango. This word was revealed by God to those who are expecting the miracle of God to flow in their life. Car rien n'est impossible à Dieu. For nothing is impossible to God. Nzambe a revela yango epai na bana na bato. God revealed it to the people. Baye baza koluka loboko na Nzambe esala mosala na bomoi na bato. Those who are seeking the work of God to work in their life. Baye nyonso baza koluka lisungi ya Nzambe na maye elekela bango esukisa bango baza na devoir ya kokroire na parole oyo. For those who are looking for the help of God for things that have made them go crazy, so that they can dwell in this world we are about to speak. Nzambe aza na biyano nyonso. God has got all answers Ya makambo elembisi biso. for things that has weakened Ya us, makambo etungisi biso. for things that have troubled Ya us, makambo elelisa for biso. things that have made us weep. Nzambe aza na solution ya makambo oyo esukisa biso. God has got solution to things that have made us really stop.
me mpo moto amona nkembo ya nzambe, for someone to see the glory of God, mpo moto amona nguya ya nzambe, for someone to see the power of God, mpo moto amona manifestation ya bolamu ya nzambe, for a man to see the manifestation of the goodness of God. oza na devoir ya kokroire na bomoi na yo ete epai na nzambe makambo nyonso ekoki kosalema. You have got a duty to understand in your life that with God everything is possible. Nakoki kolimbola boy. Let me explain. Tango toza kolobela révélation ya car rien n'est impossible à Dieu. When we are speaking about the revelation, for nothing is impossible to God, Elingi koloba ni. what is the meaning of that? Elingi koloba ete toza kokabola bolamu likolo na kapasite ya nzambe na makambo etungisa yo. That means we are sharing the ability of God in things that have troubled you. Toza kolobela puissance ya nzambe oyo ekoki koagir na vi na yo na makambo esukisa motema na yo. We are speaking about the power, the authority of God in your life for things that you cannot resolve. Totindami koyebisa yo ke nzambe aza na pouvoir nyonso ya koagir na oyo yoko kakate olemba osuka. We have been sent to tell you God has got the power, the authority in things that you cannot solve, for God to solve it for you. Zambi nzambe Indeed, God aza likolo na nyonso. is above all. Nzambe God, aza na nguya nyonso. He has got all power. Nzambe God, aza na liloba ya suka na bomo ya moto. He has got the final and last word in our life. Realite zake sika moto asuki. The reality is where someone have reached the dead end. Soki moto atie motema na liloba oyo bomo ya moto eza na suka te parce que nzambe akwagir esika bomo ina yo kokite. If you put your trust upon this word, God has got no limits. God will act beyond your limitation. Rien n'est impossible à Dieu. For nothing is impossible to God. Car rien n'est impossible à Dieu. For nothing is impossible to God. Joie nanga ezamoko. I'm joyful by one point. Soki moto ako croire na parole oyo. If someone will believe these words, Nzambe ako résoudre makambo ya vie na onyos. God will resolve all your matters. Parce que parole eza vivant. Because this word is living. Parole eza na capacité ya koagir ti lelo esala kamosala. This word has got the ability to act up to now. Parole eza na mosala ya kolakisa biso nzambe makoki na ye pe nguya na ye. This word has got the ability to show us the power and authority of God. Etalembaka likambo te. It will never get weary of anything. Mais azwaka solution na makambo nyonso. It will resolve all matters. Car rien n'est impossible à Dieu. For nothing is impossible to God. Rien n'est impossible à Dieu. Nothing is impossible to God. Voilà pourquoi mokolo ya lelo Molimo Monsanto a décidé ko appliquer parole oyo likolo na vie ya ndeko moko abotamaka na mokili lokola ngai na bino. That's why the word will be applied to the life of someone who was born like you and I. Mais Bible etalisi biso. But the Bible is showing us Ke bomo ya moto oyo abotamaki na mokili. the life of this born person. Abotamaka na défaut amonaka te. He had the disability of blindness. Banda abotama Since his birth, amona moite, he didn't see no sun. amona be étoile. He has never seen a star. Ayebite matiti ezelo He ko. does know what is a herb. Ayebite couleur na ngo ezala He does know what is the color. Banda abotama. Since his birth, Ayebike moto azame, ayebite moto azala kalolengeni. he knows that a man exists, but he cannot comprehend how a man will look like. Kalengena limbola. Let me explain this. Ndeko yo abotama aveugle. This beloved was born blind. Abot amona kate. He couldn't see. Amona kate. He couldn't see. Me Bible lobi nanga boy. But the Bible tells me Tango Yesu aleki. when Jesus passed along, Amoni moto moko oyo akufeli miso banda abotama amonate. when Jesus was going about, he noticed a man born blind from his birth. Azalaki kirie He was so curious, lokola nzambe.
as God. oyo alingaka pasi ya moto te. He is not pleased with the suffering of anyone. Azalaki na besoin ya koleka ye te. He needed not to go by. Mais posa ya Nzambe ezalaki asalela ye bolamu amona lokola bato nyonso. But God's desire is for that person to be blessed, to recover his sight like anyone else. Mais Bible epengle biso curiosité ya bayekoli. But the Bible pinpointed the curiosity of the disciples. Eza pasi moto na bomoi. It is so difficult for a man. Zambi tango nyonso moto azuwaka mpasi eza na boba mitunaka mituna ebele bailuzo luka bayebe uti wapi eza nini ebandi boni. All the time someone is going through difficulties, people try to understand what is the origin of this disability or issues. Bible lobi. The Bible says, Bayekoli batuni Yesu. the disciples asked the Lord Jesus, Alobi molakisi. Rabbi, Moto oyo asali masumu to baboti na ende basala masumu po azala aveugle. who sinned, this man or his parent, that he should be born blind? Est-ce que eza po asala masumu? Is it because he sinned? Est-ce que eza po baboti ne basala kane masumu? Is it because his parents sinned? Yesu alobi na bango. Jesus answered to them, Ezala moto oyo. if this man, Ezala baboti na ye. even his parents, Moko te asala lisumu. no one sinned. Mais bomo ya moto oyo eza na mosala moko ete misala ya Nzambe emonana na vi na ye. He was born in order that the work of God should be manifested in his life. Tika na fungola parenthèse. Let me open a bracket. Eza na makambo mosusu ekokobela na vi. There are things that can come to your life. Ya defo mitunaka. Perhaps you are asking, Osali lisumu te. you haven't sinned, Osali mabe te. you haven't wronged anyone, Batata no pe basala mabe your te. parent didn't do anything wrong, Mais mabe wane komela yo Nzambe a permeta yango po na gloire na ye. but God have allowed that difficulty to come to your life for his own glory. Na lingi na timo la bo. Let me dig in this Mais way. yo motozo leka na makambo ya lolenge oyo. You are going through this difficult time. Yo moto okutani na ba problème ya lolenge oyo. You have faced issues like this. Oza na devoir ya koliki epai na Nzambe car rien n'est impossible à Dieu. You have got a duty to trust upon God, for nothing is impossible to God. Soki otie liki epai na Nzambe. If you trust upon God, Soki otaleli Nzambe. if you wait on God, Soki opose motema na yo epai na Nzambe na bomo. if you rest your heart upon the living God, Akosala makambo oyo eza na limiti ya bomoto na yo. He will do things that is beyond your limit. Mais Nzambe akozwa solution na ya. But God will resolve it. Bible lobi azalaka komona te. The Bible says this man was blind. Na ningi nasunga ndeko moko. I would like to help one beloved. Curiosité ya bato. The curiosity of people Ekozangisa okimia. can take your peace away. Ekolalisa opongi te. It can take you into insomnia. Ekolelisa yo. It can make you cry. Zambi mokili batiolaka kaka bato. This world will always mock or despise people. Na ye encourager yo pokwa ya lelo. I've come to encourage you this great evening. Car rien n'est impossible. For à Dieu. nothing is impossible to God. Ko tia te motema na curiosité ya bato. Don't take your heart in other people's curiosity. Tia motema na epai na Nzambe. Put your trust upon God. Likia epai na Nzambe. Hope upon God. Talela Nzambe. Wait upon God. Kababo mo ina epai na Nzambe. Surrender your life unto God. Ndima ete Nzambe aza na capacité nyonso pe na pouvoir nyonso ya ko résoudre makambo etungisi bina yo. Believe that God has got the power, the authority, the ability to resolve all your troubles. Soki topusi makanisi likolo na vie ya ndeko oyo. If you further our thoughts with regard to the life of this blind man, Tokososola ete kaka miso na ete ndekufaki. we can understand not only that he was blind, Vi mobimbe azalaki paralysé. his life was paralyzed or disabled. Azalaki jamais ne likia meme ya kolikia ke mokolo moko akosala mosala azwa mbongo. He didn't hope that one day he will work so that he can gain some money. Car rien n'est impossible à Dieu. For nothing is impossible to God. Bomo ya aveugle oyo. The life of this blind man, Ezalaki te kaka miso nde kufaki. not only that his eyes were not seeing well, Vi na ye mobimba ezalaki cloué. his life was really bounded. Na vi na ye
In his life, eliki ya kobala ezalaki te. there was no hope for him to get married. Nani akobala ye? Who will get married to him? Moto abotama avandaka kaka na ndako. He was born and staying indoors. Kobima na ye libanda, Going outside, vi na ye depandaka na bato. he was depending on others. Po akende kosenga mbongo esengeli bamema ye sika aza kokende. For him to go and beg, someone needed to take him where he was going. Bomo ya moto ezalaki na danger. This life of this person was in danger, Ayebaki te nani akoki koboma ye. not knowing we might kill him. Ata babeti ye nzete akoyeba te nani nde abeteli ye nzete. Though he was slapped, he won't know who has slapped him. Nakoki kolimbola boy. I can explain. Vi na ye ezalaki expose. His life was exposed. Vi na ye ezangaki sécurité. His life had no Vi security. na ye ezalaki kovivre donc liwa ezalaki na seconde na ba minute koyi kokomela esika nyonso akoki kokutana na babandi. And death was around his life. At any second, he might meet people who can kill him. Vi na ye ezalaki ko dépendre na bato. His life was depending on people. Ata mokolo moko te. At no point, Ndeko ya kokaki koliki ya kotanga akoma na ba université éducation ezalaki cloué. this beloved can go and study. His education was paralyzed. Akozwa fonction wapi? Where will he get any function? Nani akopesa fonction? Who will give him that job or function? Vina ye mobimba ezalaka paralysé. His entire life was paralyzed. Nalingi na timo labo. Let me dig in this place. Etan ya moto oyo The state of this person, na bo moto te akokaki kopesa e solution na yango. humanly speaking, no one was able to resolve his issue. Ezala tata na ye, Even his father, ezala mama na ye, even his mother, ezala bandeko na ye. even his beloved. Meme bo moi na ye moko azalaki na solution te. He couldn't find any solution for himself. Car rien n'est impossible. à For Dieu. nothing is impossible to God. Soki bato bayebi yango. If people are aware of it, Soki bato bayebi ete nzambe azana capacité nyonso. if people understand that God has got all ability, Bato bakoluka nzambe. people will seek God. Bato bakolinga nzambe. People love God. Bato bakotie likia na nzambe. People hope upon God. Bato bakokaba bomoi na bango epai na People nzambe. surrender their life unto God. Bato bakomitungisa te. People no worry. Zambi bato bayebi ete nzambe aza tata na bango po na koresoudre oyo elembisa bango. People know that God is the Father to resolve all the weaknesses. Nani akokaki kosunga ye? Who could ever help him? Bayakola na bango generation moko. Those who grew up together, Batiola ye. they despised him. Bayakofinga bafinga ye. Those who needed to insult you, insulted him. Meme bandeko na yo avandi na bango ndako moko. Even his siblings dwelling in the same Tango house. mosusu azalaki na posa ya kokende kosukola. Perhaps he wanted to get take bath. Nani akomemela ye mai? Who will take water for him? Nani akomema ye na douche? Who will take him to the bathroom? Ayebi te tango mosusu nzete eza liboso na He ye. does know maybe there is a stumbling point before him. Oh aveugle. Oh, blind man, Banda botama. from his birth, Vi na ye dependaka na his bato. life was depending on people. Kolia na ye na maboko na bato. Eating was depending on people. Akomaki komandi epai na bato basunga ye. He was begging for people to help him. Alors que nzambe apesa ye maboko. Whereas God gave him hands, Nzambe apesa ye makolo. God gave him feet. Me miso esala defo na vi na Oh, ye. but he was blind as a disability. Nani akokaki kosunga Who aveugle? could ever help this blind man? Car rien n'est For impossible. nothing is possible to God. Rien n'est impossible. Nothing is impossible to God. Frères et sœurs, Brothers and sisters, tango mosusu vi na yo suka. perhaps your life has ended. Tango mosusu vi na yo ezolela. Perhaps you are crying in your life. Tango mosusu oza koluka. Perhaps you are looking for some solutions. Oui, allô? Allô? Allô, papa. Bonsoir, papa évangéliste Boyanga. Bonsoir, maman. Papa na bengi na Birmingham. Merci. En tout cas, vraiment, merci mingi vraiment pour la matière oyo na Zolanda na pokwa lelo, papa. Merci. Donc, vraiment, et concerné papa libota na ngai. Vraiment, na grande sœur na ngai. Merci. Papa, grande sœur na ngai. Vraiment, aza na hôpital, papa, aza na problème, papa, ya misu. Merci. Ondimi Yesu aza capable ya kobikisa ye mama. Do you believe Jesus is more than able to heal her? Amen, papa. Tika tobonde. Let us pray. Père de gloire, Father of glory,
Dieu d'Abraham, God of Abraham, Dieu d'Israël. God of Israel. Omi révélé pas na bato ete car rien n'est impossible parce que yebi ko résoudre makambo ya You bato. reveal to people that nothing is possible, for you know you're going to resolve people's issues. Sikame puissante na yonzam. Let your mighty hand, oh God, E guérir miso ya ndeko na biso. heal the sight of our beloved. A retrouver bomo inaye ya miso emona na kombo ya Yesu Kristo ya To Nazareth. recover a sight so that he can see the name of Jesus Christ of Nazareth. Ngole no hospital nzambe. Take him out of hospital Résoudre likambo na nguya na makira. and resolve his issue by the blood of Na your kombo ya son. Yesu Kristo ya In Nazareth. the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, Nzambe na bomo. the living God. Amen. Amen. Libota na nzambe. Thank you. People of God, Nani? who Nanya akokai kosunga aveugle o. who could ever help this blind man? Atiolama. He was despised. Afingama. He was insulted. Aboyama na bato. He was rejected by people. Nani akoya kovandisa. Who will come and sit with him? Akoma kovanda na ndako. He was indoors. Abimakaka po akende He kose. can only go out to beg. Bayebela na kashe moko. There was only one name or stamp on him. Sangai. Give me, Kabelanga. give me, Sunganga. help me. Banda tongo na lete. From this morning I've not Ino eaten. bobo zole kabo sunganga. You are passing by, help me please. Soko pesinga na kolia kaka. If you give me, I will eat. Vina ye mobimbe ezalaki cloué. All his life was paralyzed. Oh frère. Brother, Bayebaleka liboso na ye. those who went before him, Bapesa eloko ya kolia. they gave you something to eat. Me basilisa pasi na ye. They didn't stop a suffering. Bapesa ye biloko ya kolia. They gave him something to eat. Bakoka te komema ye na etape oyo ye vina ye ekoma indépendant. They couldn't take him to become independent. Car rien n'est For impossible. nothing is impossible to God. Car rien n'est For impossible. nothing is impossible to God. Eza na roi moko. There is one king. Eza na nzambe moko. There's one God. Eza na mokonzi There's moko. one king. Aleka liboso na ye lokola bao nyonso balekaka. He went past like all other people did. Mokonzi oyo aza na liloba ya suka na vi ya bato. The king was God, the last word in someone's life. Tango ya leka, When he passed along, amona ye. he saw him. Tango ya mona ye, When he saw him, akangela ye motema te. he didn't close his heart. Azalaki oblige amema bomoi na ye na esika oyo esengelaki akoma. He was obliged to take his life to where he wanted him to be. Eza na roi moko. There is one king. Kombo na Yesu Kristo. His name is Jesus Christ of Nazareth. Atelemaka toujours esika omoto asuka. He will stop where people have ended. Makambo elekela yo na yebite. Things that have gone beyond you, we don't Makambo know. elelisa yo na yebite. Things that have made you cry. Makambo etungisa motema na yo na Things that have yebite. troubled your heart, we don't know. Ata vi na yo suka. Whether your life is bounded, Ata vi na yo zolela. whether your life is crying, Ata vi na yo zomitungisa. whether your life you are worrying. Yesu atindinga naloba na yo. Jesus sent me to tell you. Yesu atindinga na yebisa yo. Jesus tell me to tell you. Yesu atindinga na sunga yo. Jesus sent me to help you. Ete suka na yo eza suka te. Your limitation is not your Na limitation. suka na yo In your limit, eza na nzambe moko. there is a God. Alobi kare rien n'est He impossible. said, à for Dieu. nothing is impossible to God. Alobi eloko moko te elekelaka nzambe na makambo. Nothing will ever surprise God in all authority. Suka na yo eza ebandeli ya nzambe. Your ending is the beginning of God. Suka na yo eza solution ya nzambe. Your ending is God's solution. Oza na devoir ya kokroire na parole oyo parce que nzambe akani asalela obolamu pokwa You ya. have got a duty to believe this word, for God is planning to favor you this evening. Nzambe ayebi bomoi na yo suki. God knows how you are suffering in your life. Nzambe ayebi vi na yo suki. God knows how your life is being stuck. Lolenge aveugle oyo asukaka. The same way this blind man was stuck Na motema na ye in his heart. aperdaka elikia ya kobala. He lost the hope of getting married. Motema na ye In his heart, aperdaka elikia ya education ya tanga. he lost the hope of being educated. Na motema na ye In his heart, aperdaka elikia meme ya kosala mosala. he lost the hope to be employed. Na motema na ye In his heart, aperdaka honneur meme na bandeko na he ye. lost the honor from his siblings. Car rien n'est impossible. For à Dieu. nothing is impossible to God. Nzambe God, aza na makoki nyonso. he has got all Aza na abilities. nguya nyonso. He has got all power. Nzambe God,
aza likolo na nyonso. is above all. Nzambe God aza nzambe oyo akoka na is nyonso. God who is all sufficient. Esika osuka, Wherever you have ended, esika elike esila, where you are hopeless, esika ya koyekama eza te, where there is nowhere to lean on, esika ozanga moto ya kolobela where yo. there is no one to speak for you, Nzambe God atindi nga nayebisa yo, sent me to tell you, atindi nga nayebisa sent yo, me to tell you, alobi naloba na yo, I should tell you, car rien n'est for impossible. nothing is impossible to God. Nzambe God aza likolo na nyonso. is above all. Nzambe God ayanolaka will nyonso. reply to all your issues. Nzambe God aza solution ya is bomo ya your moto. solution. Nzambe God aza bomengo ya moto. is your wealth. Nzambe God yende bolamu ya moto. is the goodness of human beings. Nzambe God yende solution ya likambo ezotungisa is the yo. solution of all your troubles. Oza na devoir ya kokroire. You have got the must to Lokola moto believe. ya ndimaki. The same way this blind man believed. Yesu Jesus akomi esika azalaki, reached where the blind man was. abwakaki soi na ye, He took his saliva e asali potopoto, and he made it to the mud apakoli na miso na ye, and he applied to his eyes. alobi kende na liziba ya Siloama, Go to the pool of Siloam, kuna lobi ko ezali. where there is your healing. Mentina ya liziba wana ebyangami motindami. The pool of Siloam is the same way a saint. Nani atindama? Who is the saint? Pona kobikisa, To come and heal, pona kofungola, to release, pona komonisa bo baza komona te. to give the sight to those who are blind. Nani atindama? Who is the saint? Pona kofungola miso ya bakufeli miso. To release the blind man to see. Eza kaka Yesu It Masihi. is only Jesus Car Christ. rien n'est For impossible. nothing is impossible to God. Biblia nanga lobi. My Bible tells me Aveugle oyo akendeki. this blind man went. Bamemi ye na liziba. They took him to the pool. Akomi na liziba. When he reached the pool, Asukoli miso. he washed his eyes. Asutuki. He was surprised. Abandi komona. He could see Ndenge bato bazali. the same way people Ni are. couleur ya mai. He saw the color of the Oh, water. mai na melaka ezande bo. Oh, the water drink is this way. Mes chers frères My et sœurs, dear brothers and sisters, Nzambe God, aza na capacité ya kuélargir balimiti na yo. yes, got the ability to broaden your limits. Car rien n'est For impossible. nothing is impossible to God. Nzambe ako élargir balimite ya vie na yo. God will broaden the limits of your life. Yesu aza koloba na yo. Jesus is speaking to Yesu you. aza koyebisa yo. Jesus is telling you. Yesu aza koloba na yo. Jesus is speaking to you this evening. Oui, allô. Hello? Hello, good evening. Good evening, man of God. Yes, we are listening to you. Ouais, pasteur, moi j'ai un problème, je ne comprends pas. J'ai fait des cauchemars, des attaques, je ne sais pas. Donc, je ne sais pas comment je vais faire, quoi. Ça a commencé depuis longtemps. Tu crois que Jésus-Christ est capable de te délivrer, maman? Do you believe that Jesus Christ is able to deliver you, our sister? Croyez à cette parole. Believe in these words. Car rien n'est impossible à Dieu. For nothing is ever impossible to God. Laissez-moi prier pour toi. Amen. Let us pray for you, our sister. Père de gloire, Father of glory, Dieu d'Abraham, God of Abraham, Dieu d'Israël, God of Israel, le Dieu Tout-Puissant. mighty God, Au nom de Jésus-Christ de in the Nazareth, name of Jesus Christ of Nazareth, Père, je déclare la délivrance sur la vie de ta fille. Father, I declare deliverance in the life of your Je daughter. déclare la guérison. We declare healing. Je prends autorité I take authority sur tout esprit satanique de cauchemar, on evil spirit of nightmares, de mauvais songes. of bad dreams. Au nom de Jésus-Christ de In Nazareth, the name of Jesus Christ of je Nazareth, stoppe toute activité diabolique sur la vie de ta fille. we stop any evil activity in the life of your daughter. Merci Seigneur Thank you, Lord, pour guérir ta fille, for healing your Pour bénir ta daughter, fille. for healing your pour daughter, délivrer ta fille. for delivering your daughter. Au nom de Jésus-Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Amen. Amen. Frères et sœurs, Brothers and sisters, Nzambe atindi biso. God sent us.
nani atindama? Who is the saint? Yake Jésus-Christ de Nazareth. Only Jesus of Nazareth. Alors tout pouvoir m'a été donné. All power was given to me. Il est le seul roi. He's the only king. Il est le seul roi. He's the only king. Oyo aza na capacité ya kopesa eyano kwelargir balimiti ya moto. We have got the ability to give you answer to broaden your life. Car rien n'est impossible. For nothing is impossible to God. Mes chers frères et sœurs, My dear brethren, moto ya moni, this man recovered sight. moto ya sepeli, This man was so pleased. moto yo vina ye komi normal, His life became normal. moto ya zui elike ya komona bato, This man had the hope to see people. moto ya zui elike ya kozwa mosala. He had the hope to be employed. Lulenga mosusu na In koloba, another way, I would say, Nzambe God asa na capacité ya kopesa mosala esika mosala ezanga. has got the ability to employ you where you are suffering by employment. Desespera na nini? What has made you so hopeless? Bando botama vina yo pasi. Since you are born, you are going through difficulties. Mituna kanani asala lisumu na vina. You are asking who sinned in your life. Est-ce que ça papa na yo? Is it your father? Est-ce que baboti na yo? Is it your parents? Est-ce que ça yo moko? Is it yourself? Il y a des fois omi bambela ba malédiction oyo yo yebi mutuna makolo. Perhaps you curse yourself for things you don't know the origin. Na ye ko yebi sande ko. I've come to tell one beloved, Nzambe aza capable. God is more than able. Aza Nzambe. Is God. Car rien n'est impossible. For nothing is impossible to God. Ta malade yaki na nzela ya masumu. Though you are suffering because of sin, Crois cette parole frères et sœurs. believe in this word, our beloved. Nzambe God akobikisa yo. will heal you. Nzambe God akolimbisa yo. will forgive you. Nzambe God akofungola yo. will release you. Nzambe God akosalela obola. will do you good. Nzambe God akodélivrer yo. will set you free. Peu importe olela tango molai. Regardless how much and how long you have been crying. Bible pesa biso te mbula boni moto ya sala na aveuglement. The Bible didn't specify how long this man was blind for, Azalaki kosenga. but he was begging. Soki moto akomi na niveau ya kobima libanda kende kosenga. If someone reached the state to go outdoors and beg, Avanda quelque part asenga. to be somewhere begging, Veut dire akolaki. that means he was a grown man. Frères et sœurs, Brother and ami sister, défenda liboso na ba pharisien. he defended himself before the Pharisees. Yokanga libota na. Listen to me, people of God. Ngina timola likambo malamu na vina yo. I would like to dig something good in your life, Peu importe durée. regardless of the duration. Kambo moko. One thing Na ningina yebisa yo. I would like to tell you, Kambo ya 15 ans. 15 years Kambo ya issue, 20 ans. 20 years issue. Car Dieu oyo azana makoki nyonso akoresoudre yango na seconde. For God with all ability is able to resolve it in seconds. Nzambe oyo akoka na nyonso. God that is all sufficient. Kotala durée na yo te. Don't look at the duration of your issue. Kotala banete oyo oleki na Don't basi. look at the years you have gone through this. Kotala te comment problème oyo c'est compliqué. How come this issue has become so complex? Ko désespéré te. Don't be hopeless. Nzambe God atindinga na bakise likia na motema na oke Nzambe asa capable kosalela obola. sent me to add hope in your life to tell you God is more than able to Car do you good. rien n'est impossible à For Dieu. nothing is impossible to God. Car rien n'est impossible. For à Dieu. nothing is impossible to God. Car rien n'est impossible à For Dieu. nothing is impossible to God. Parole oyo kosala mosala soko croire na yango. This word will function if you believe in it. Mayeba tata no basala te Nzambe akosala yango. What your parent did not do, God will do it for you. Sika okoma te Nzambe akokoma. Where you could not reach, God is able to reach Yesu there. aza koloba na yo. Jesus is talking to Yesu you. aza kobenga yo. Jesus is calling you. Ndima parole oyo. Believe in these words. Ndima. Believe. Ndima. Believe. La puissante ya Nzambe kwa agir na vie na yo. The mighty hand of God will function in your life. Kolela te. Don't cry. Parole eza na mosala ya kozwa relève na oyo yo kokaka te Nzambe akoka na vie na yo. This word has got the ability to take over in things that you cannot do for God to do it in your life. Nzambe God ayebi ete osuki. knows that you have reached the dead end. Ayebi koza na solution He te. knows that you have got no solution. Atindi liloba oyo ondima po me puissante na e agir na vie na yo. He sent this word for you to believe, for his mighty hand to function in your life. Car rien n'est impossible. à For Dieu. nothing is impossible to God. Tika kolela mama.
Stop crying, my sister. tika kolela ndeko mobali. Stop crying, my brother. Ndima Yesu, Believe Jesus, le Dieu guérisseur, the healing God, le Dieu tout-puissant, the mighty God, le Dieu admirable. admirable God. Soko ndimi ye na motema na ye, If you believe in Him in your heart, maye bato bakoki kosala te akosala. things that no man is able to do, God will do it for you. Abotama aveugle, He was born blind banda abotama, since his birth. pe banda akola. Since you grow up, Nalingi na balola yango. let me reverse it. Abo moya moto, In someone's life, toza na deux catégories ya baveugle. we have got two categories of blind men. Moto oyo aza kotambola kati na masumu aza aveugle. The one who's walking in sin is a blind man. Biso nyonso tobotama baveugle. All of us were born blind. Tango mosusu yo na nomoni te. Perhaps you are yet to see. Tobotama baveugle comment? How were we born blind? Bible elobi na biso. The Bible tells us Tous ont péché, sont privés de la gloire de Dieu. all have sinned and fallen short of the glory of God. Nalingi na balola yango. I would like to reverse it. Tobotama na lisumu ya Adam. We were born with Adamic sin. Tozalaki baveugle We were blind parce que tozalaki privé na gloire ya Nzambe. because we were short of the glory of God. Tozalaki baveugle parce que toyebaki solo te. We were blind for lack of knowing the truth. Mais Yesu, But Jesus, oyo afungoli nga, that have released me, oyo afungoli ndeko Peter, that have released the man of God, oyo asali biso tomona. that have caused us to see. Peu importe gravité ya masumu osala, Yesu wana aza na kapasite ya kofungola miso na yo ya molimo omona solo ya Nzambe na vina. Regardless of the sin you have committed, Jesus Christ has got the ability to open your spiritual eyes so that you can see well. O moto ya moni, This man saw. ayebi mabe pe malamu. He knows wrong and good. Moto yo miso na ye ya molimo emoni, The one whose spiritual eyes have seen ayebi koyambola masumu na ye. knows how to repent from his sins. Moto ya moni, The one who have sinned, moto ya moni, the one who have sinned, moto ya moni, the one who have sinned eza moto ya botami mbala na mibala. is the one who is born again. Yesu aza koloba na bo naino babongoli mitema te baza baveugle. Jesus speaking to those who are yet to convert their heart, they are blind people. Car rien n'est impossible à Dieu. For nothing is impossible to God. Eza retard te. It is not so late. Nzambe alobi aza capable kobikisa yo. God say is able to heal you. Yesu alobi aza capable kofungola miso na pokwa ya lelo. Jesus say is able to open your eyes this evening. Ndima ete aza capable kolimbisa masumu na yo. Believe that is able to forgive your sins. Car rien n'est impossible à Dieu. For nothing is impossible to God. Sele Nzambe Only God aza na kapasite ya kolongola masumu ya. has got the ability to wipe away your Aza na sins. deuxième catégorie ya bato baza aveugle. We have got the second category of blind people. Yesu atindinga na loba na yo. Jesus sent me to tell you. Ndeko na biso le prince okoki koya télévision eza en face na biso ekati. C'est bon. Merci. We cannot see anything, our brother Prince. Oui, allô? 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 Hello? Oui? Hello? Hello? Yes, how are you? We cannot get you properly, brother. Sir, what do you say? I hear you. Allô? Hello, yes, I hear you. You are not coming up properly. You keep on breaking up. Can you call us on a better line, please? Tika toki mamba. Let us rush. Tobotama ba aveugle. We're born blind. Ba babongoli mitema babotami mbala na mibale lelo bazali su ba aveugle te. Those who are born again twice, they are no longer blind. Naninga kina lo babo. I would like to say Deuxième catégorie eza moto ya za aveugle physiquement. the second category is someone who is blind physically. Yesu alobi na loba na yo. Jesus told me to tell you, Ndima ete aza capable komonisa yo pokwa ya lelo. believe that is able for you to recover your sight this Car evening. rien n'est impossible à For Dieu. nothing is impossible to God. Car rien n'est impossible à For Dieu. nothing is impossible to God. Allô? Hello, how are you? We are fine, sir. Very good. I can hear you now. Yes. Yes, Yeah, any need of prayer? I am. Yes, I am. I need a financial blessing.
financial blessing. Yes. Is that all? I need help as well. Tika tobondela. Okay, we are going to pray for your financial breakthrough. Père de gloire, Father of glory, Dieu d'Abraham, God of Abraham, Dieu d'Israël, God of Israel, a déclaré bénédiction na vie ya mwana na ye. I declare blessing upon the life of your son. Afungoli vie financière na ye. His financial life has been restored. Afungoli ba business na ye. All the business are blossoming. Na kombo ya Yesu Kristo ya Nazareth. In the name of Jesus Christ of Nazareth, Nzambe na bomo. the living God. Amen. Amen. Libota na Nzambe. People of God, Car rien n'est impossible à Dieu. for nothing is impossible to God. Avec lo yazalaka na impossibilité ya kozwa mosala. This blind man was unable to be employed. Nzambe engagea ye. God employed him. Nzambe apesa ye mosala. God gave him a job. Yesu aye po bao baza komona te bamona. Jesus came for the blind man to see. Car rien n'est impossible à Dieu. For nothing is impossible to God. Ayebi te vi na we kangama. I don't know what blockade is in your life. Ayebi te obotaka te. I don't know whether you are infertile. Binganga balobi okobota te. The doctor told you as a barren woman. Binganga balobi okomela kisi vi na omobima. The doctor said that you will be on medicine for all your life. Bakoki koyebisa po baza bato baza na limite. They can tell you because they've got some limitations. Yesu atindi nga naloba na yo. But Jesus sent me to tell you, Limite ya moto eza ya Nzambe te. man's limit is not God's limit. Car rien n'est impossible à Dieu. For nothing is impossible to God. Tout est possible à celui qui croit. All is possible to the one who believes. Car rien n'est impossible à For Dieu. nothing is impossible to God. Nzambe akwelargi ba limiti na yo. God will broaden your limits. Ndima parole oyo. Believe in His words. Kababo mwana na maboko na ye. Surrender your life into His hands. Avec la boya te. This blind man did not Avec refuse. la ndima. The blind man believed and accepted. Amitika na maboko ya Yesu. He surrendered into Jesus' hands. Ete Yesu asalo ya lingi. For Jesus to do likewise. Adiskita te. He did not argue. Andima. He believed and accepted. Kosukola ke kosukola. Go and wash. He did that. Yesu atindi nga naloba na yo mama. Jesus sent me to tell you, my Yesu mother. atindi nga naloba na yo tata. Jesus sent me to speak to your Bana father. na yo eza na problème. Your marriage is shaking. Vie na yo eza dérangé. Your life is troubled. Oza ko vivre malamu te. You are not living as you should have Olala been. kapongi te. You are suffering by insomnia. Yesu atindi nga ondima parole oyo eza na bomoi ekwagir pokwa lelo na vie na yo. Jesus sent me for you to believe this living word will action your life. Ebele ya bato ba visita yo. Many people have visited you. Ebele ya bato ba assista yo na pasi ozoleka na Many yango. people assist you in the suffering you are going through. Bakoka ko résoudre yango te. They could not resolve it. Bakonsola yo selo ba limiti bazana They yango. comforted you according to their own limits. Me na yeli yo Nzambe moko. I brought to you a God. Na yeli yo roi moko. I'm bringing to you a king. Na yeli yo le roi des rois oyo aza na capacité ya ko visiter pe ko rendre yo libre pokwa ya lelo. I'm bringing the King of Kings with the ability to visit you, to set you free now. Oza aveugle na domaine nini? Which domain of your life you are Domaine blind, financière kangami. your financial means are blocked, Oza kokoka te ko s'épanouir na vie na yo. you cannot blossom in your life. Yesu aza capable ko faire épanouir vie na yo. Jesus is able for your life to blossom. Oh aveugle. Oh, blind, Akomaka na town ite akoma na town. he didn't reach the town, but he reached there. Aveugle azalaka mezili ya kokota na cinéma te. This blind could not go into cinema. Nzambe élargi vie na ye. God has broadened his life. Nzambe élargi ba limiti na ye. God has broadened his limits. Bisika oyo akomaka te Nzambe akomisa ye. Places that he couldn't get, God made him come there. Frères et sœurs, Brothers and sisters, car rien n'est impossible for à Dieu. nothing is impossible Faut se to God. décourager te. Don't get discouraged. Faut regretter te. Regret not. Faut lela te. Cry not. Ndima na liloba oyo. Believe in his word. Nazobondela. I'm praying. Mayekangama Nzambe akodeliver What yo was pokwa ya. blocked, God will release it this Peu evening. importe okufaki kati na masumu. Regardless of your death in sins, Nzambe aza miséricordieux. God is so Nzambe merciful. akobikisa yo. God will heal and save you. Akofungola yo. God will release you. Tika tobondela pona. Time for us to pray for you. Tika tobikisa yo.
Let us save na you kombo ya Yesu. in the name of Simbe Jesus. sikozoyoka pasi. Touch where it's aching. Père de gloire, Father of glory, Dieu d'Abraham, God of Abraham, Dieu d'Israël. God of Israel, Tikapo kwa ya lelo. let this evening, Boba kabibo mo na bango na maboko na bamona na kombo ya Yesu. those who are giving a life into your hands should recover the sight in the name of Jesus. Sopona masum. For those who are blind because of sin, Kabasa la délivrer pourquoi ya lelo. let them be set free now. Boba kangama kina ba problème ya ba domaine nyonso. For those who are bonded in all domain of their life, Kombo ya Yesu Kristo ya Nazareth. in the name of Jesus Christ of Nazareth, Délivrance likolo na vie ya bana na. I declare the deliverance. Merci tata. Thank you, Father. Pambola bonyonso balanda kibiso. Bless all our viewers. Na kombo ya Yesu Kristo ya Nazareth. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, Nzambe na bomo. the living God. Amen. Amen. Ibota na nzambe. People of God, Car rien n'est impossible. for nothing is impossible to God. Parole eza vivant na vie na yo. This word is alive in your life Ti mokolo kolongwa na bomo. until you depart from this world, Ti mokolo kolongwa na mokili. until you are dead. Ekokoba kwa agir na vie It na will yo. be functional in your life. Oyo ezalaki liloba ya pokwa ya lelo. This was this evening words. Tika nzambe. May God Apambola bo balandaki biso. bless all our viewers around the world. Tika nzambe. May God Apambola club les amis de Jésus. bless Claire, friend of Jesus. Tika nzambe. May God Apambola ministère ya résurrection. bless Resurrection Ministry. Tika nzambe. May God Apambola ndeko na. bless the men of God. Tika nzambe. May God Apambola ndeko na nga le prince oyo aza na technique. bless our brother Prince behind the scene. Soki Yesu azongi te. If Jesus failed to return, Biso na bino tokutani vendredi na même heure même chaîne. you and I, we should meet Friday, same time, same channel. Soki Yesu azongi kokamata bayenge benina. However, if Jesus Christ come to collect the saints, Eza problème te. that's the big issue. Biso na bino You and I, tokokutana na we should paradis. meet in paradise. Oyo This ezalaki mongongo na mongangi kati na was liso. the voice of the screamer in the wilderness. Car rien n'est impossible à Dieu. For nothing is impossible to God, Tout est possible à celui qui croit. and all is possible to the one who believes. Kanzambe. May God Apambola bo basungaka chaîne. bless those who bless us financially. Pona ngai na suki yao. For us, we are done. Bye. Bye bye. okomi na ntango na suka bandeko kozonga na Yesu Masiya ebelemi esengo na baoyo nyonso bamibongisi bakozwa lifuti na bango elongo na Yesu lisengo na lisengo okomi na ntango na suka maloba Yesu alobaka oyo nyonso basambelaka ekozala mpasi mpe kolela ekosola satana ayebi eke kosonga na Yesu esi ekoki akomi kosala nyonso mpo apengwisa bana na Nzambe akotisi distraction mpe aveglema kati na bandimi na nkolo makambo mabe etondi na kati na bandimi na nkolo songisongi mpe bokabwani mpe kopona na kowelana bato balingise bamateya ekosepelisa bango soki oteyi kopambolama wana nde basepeli oteyi bango bamiracle balobi oteyaka malamu kasi soki oteyi ndeko tika nde masumu wana balobi oye na mateya ya condamnation oteyi mondimi tika kindoki moneli atokoti